Tozana mukanda na Juge, chapitre 7, Ozo tanga premier verset. Verset 1 à 3, après Ozo sauter. Juge, chapitre 7, les versets 1 à 3. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Jérubal, qui est Gédéon, Oyo babengusuna kombo ya Gédéon, et tout le peuple qui était avec lui, elongo na batu nyonso bazalaki na ye, s'élevèrent de bon matin badlamukaki na tongo makasi, et campèrent près de la source de Harod. pe batie kana bango pene na liziba ya Harod. Le camp de Madian était au nord de Gédéon, Quand ya Bamadian edreki na nord ya Gédéon, vers la colline de Morée dans la vallée, pene ya colline ya Morée na kati na lubwako. l'Éternel dit à Gédéon, Yahweh Nzambe ayebisi Gédéon, le peuple que tu as avec toi est trop nombreux batu oyo bazana yo elongo baleke bele, pour que je livre Madian entre ses mains. po ete nakaba Madian na maboko na bango. Il pourrait en tirer gloire contre moi et dire, Batu ntango mosusu bakoya kokanisa ke soki balongi eza mpona makasi na bango, pe bakoya koloba c'est ma main qui m'a délivré. bakoloba ke eza makasi na bango nde epesi bango elonga. Publie donc ceci aux oreilles du peuple, Tatola boye libo na matoi ya bato, et celui qui est craintif moto ya bangaka bangaka, et qui a peur s'en retourne et s'éloigne de la montagne de Galade. oyo azali na bobangi azonga azala pene ya ngomba na Galade te. 22 000 hommes parmi le peuple s'en retournèrent. Bato koto mibale ya bato bazongaki, Et il en resta 10 000. pe batikali koto zomi. On enjambe. Tosukeli wana bozofanda. Landa bien. Landa bien. Na passage batangi peut-être comme itona mais na mateya oyoki de mon côté zobala na te landa okoyo okoma to okota na litei. Bible ezoloba ke na eleko ya Gédéon, mboka na Madian baye kosangana les Madianites pour faire la guerre na Israël. Et Bible ezoloba ke Nathan basangani se mobiliser na armée na bango se mobiliser. Gédéon oyo azalaki na ntango wana juge na Israël na koloba elokola mukambi na Israël, puisque pour ton information ezali na époque moko Israël akambamaki na ba juge, c'est-à-dire que administration ya mboka roi azate, gouvernement azate, il n'y avait que des juges. Juge, quand on dit juge, na lingala za ba sambisi kaka ba juge ndenge tozana bango lelo bo, c'est-à-dire que ezaki na juge principal pe na ba musuba landi. C'était seulement pour le bon fonctionnement de l'administration, pour puisque bato baza ebele conflit ezanga ate conflit d'intérêt. Alors il faut qu'il y ait quand même bato mo upona ko réglementer evangeli ya bato. Côté spirituel, c'était Dieu Nzambe Azaki Mukonzi.
côté sikoyo administration babande ko élever juge moko na ba juge nde bazo kata makambo ya bato te toye koleka epoka wana. Amen, alléluia. Toye okota na epoka ya baroi nde oyo aka bato oyo bayebi makambo na nzambe bien te oyo bazo bakebine bozoloba mwasi ateya te bongo Debora mais soko otangi bible ezoba ke Debora juge en Israël na lingeli kube Debora musambisi kati na Israël pe soko otangi bible na bien Debora jugeait les gens où c'est Debora jugeait les gens sous les palmiers. Debora bandi osambisa bato na se ya nzeta mbila atie mesa na kiti soki bozwani ba problème boye akati akateli bino ba amani pe bozongi oya kokondane le bakanga ye bakangiye esili nde musale Debora sala nebite soko ozolanda jamais Debora akota na tempelo atumba mbeka te tanga bible mo azaki musambisi mate jamais na te depuis mukili ebanda pe tokosili na Israël mwase ota na tempelo amata na hotel te atumba mbeka te kobanda tango ya Ancien Testament kino na Jésus Christ tilelo nyake na Congo démocratique nde babongola Bible ba mama ba matana itumbe. Amen, alléluia. Soko lingolo ba bakoyebisa yo que bongo femme samaritaine na Jean chapitre 4 et soko le botanga te solo femme samaritaine Bible ezolo akutani na Yesu na libulo amai Yesu apesi prophétie elekeli mambo ya kembangu na mboka kobelela azobake venez voir celui qui m'a dit tout ce que j'ai fait, ne serait-ce pas le Christ? Boya otala mutu moko ayebisinga makambo ya vi na nga nyonso ekoki kozala te tangu mususu ekozala te Yesu Kristo ekoki kozala te Yesu. Boya na libino pe bosala nini botala. En d'autres termes, c'est une invitation que cette dame a lancée, oui ou non? Elle n'a utilisé aucun verset. Elle n'a pas dit croyez en Jésus. Elle n'a pas dit bobongo le mitema. Elle n'a pas dit boto sabosale lanzambe. Elle a dit venez voir celui qui m'a dit tout ce que j'ai fait. Ne c'est pas le Christ. Un point. Et leur bâton pe baye, ils ont écouté Christ de leurs propres oreilles. Nasuka baye koloba bango moko onjire kaka baye bakike na Congo makambo ozala ya makambo évangile basi baye bakike deja ba Congolais ozala ba problème babaluki batali moaswan babi soki tondimi ce n'est pas parce que toi tu nous as invités soki tondimi c'est parce que nous-mêmes nous l'avons écouté parler pe makambo lobi convaincre biso nde tondimi yote balobeli moaswan déjà yote komekate kokende ufungula l'église te. A tiré au fond l'église tata Céline pour ba maman ba bandre na nazana ba prière moko za ba intercession na ba maman pour ça la prière na ba maman des femmes pleureuses nous pleurons abandaka ba pleurer ba pleurer suka ba komi ko chanter na maman bandaka bon mona ezabi so na biso ba maman le baba ici ba jeune sœur le baba ici ba frère le baba papa ba yeseli maman prophétesse so kolingo le ba bon Déborah kola pambula yo bon zama kamuna nzambe sifflet ya suka ezai pas arbitre c'est le dernier sifflet qui nous dira mais causelate sifflet ya suka ekobeta puisque l'air ekobeta les sifflets suke betaka ba poli ba gagner ba changer asuma kambote ba changer ka je les machezana ba changer après sifflet suke te
arbitre azwi bal asimbi na maboko azobima nango soko nde bino bokochange je lere ochange je yango oyo kozela te babete sifla soko mpo oza nolo ochange su te kola pambola motu moko. Alors na epoka ya bajuge Gédéon azala mpe juge na Israël. Bible ezobaka lere Madian asentraîne pour attaquer Israël. Gédéon lokola azalaki à la tête na ntango wana asensibilize bato mpo bakende bitumba. Bible ezoloba que Gédéon n'était pas seulement juge, mais Gédéon était en même temps prophète. Dieu lui parlait. Amen. Nzamba yebisie que ba soda oyo zana bangu pokende na bangu bitumba baleke bele. Soko keina ebele ya ba soda oyo et que bo gagner bazwa ko risquer ba beta tolo balo esuki to gagner po to zake ebele ngai nzambe na ose retrouver te ngana zolinga suki bo gagner bino nyonso botali nombre bolibe na muke na biso to gagner we zaka kanzambe munelo nzamba reshi anavia mu. C'est pourquoi Bible dit que Dieu résiste aux orgueilleux. Na vie soko zalo lendo nzamba osalela yote soko mimona ka mayele nzamba osalela yote soko mimona ka experience nzamba kotika yo obunda yo moko soko mimona akitoko nzamba kopesa mukongo nzamba linga anayeloko nyonso mutolo baki antuka na nga moko ilinga ke simba te soko esimbe na monesa aka nzambe. C'est pourquoi soko yebite bato bele ya mayele ba Yeshua anavi pona nini ngai mayele na ngai soko yebite ba siebele akitoko batulaka pona nini azo anisake na itoko na ya ko tulate soko yoyo tuli au tuliao za itoko te na zoto na au tuliao za ilongi mabe na kubondela yo kamata itoko na yo chana se yebisa nzambe papa na yebike mutu abalisaka eza yo eza akitoko te na tangwa na nzambe akohonore yo kamata pe mayele na yo chana triwari yango zomona na mboko oyo mutu mususu français na munoko te kelas te mayele te me bana bazole fufu bazokende classe. Toi monsieur je le connais au matin à phare dans l'avenue de la justice au na boulevard du 30 juin au côté de la commerce au déposer ba CV ti ou au soukati na la police la société. L'honneur me chope de venir auprès de votre haute personnalité, mon commandant, solliciter une place vacante na société na yo. Na société oza policier te okosala nini akoma bureau te na lobi mabe lokola na yaminde omokoli papa voici le manaluka musala papa soki na bi place ezate mikolo papa na bemela kwa ta sac les zoba na bise na tambula apena sakate so okomema nini na tambula anasa to komema nini o téléphone c'est téléphone est portable c'est na mabuku na ngamo kola pambula mutumoko amen. Je crois, si tout va bien, si Christ ne revient pas, je crois que tout le monde sport samedi le 27 octobre tokozalana atelier aw ba mama ba papa ba jeune les étudiants les hommes d'affaires tokozalana atelier aw comment bon plus c'est l'entrepreneuriat mais bakotali ça parce que au Congo mutu nyonso même mutu ateka amapo
aza se débrouiller oyo azosala na cabine comment quitter la elo omuke ozosala lobi ça devient une entreprise. Comment se développer, comment développer son activité, comment développer son activité, quelles sont les stratégies et comment réussir dans ces conflits. Amen. Vraiment, na osenga journée wana sikuto kobanda 15h ti 19h ozawana ozokoma na carnet soki mutu exposer à celui-ci après tobandi kotuna mitona. Amen. Je crois que mutu exposer ango c'est l'ex-gouverneur de la Banque centrale monsieur Massango Mulongo. Je crois qu'il a de l'expérience. Wana eza politique te ponga na za politicien te ye pe to banque eza politique na zoto na banque eza politique na bi gouverneur ya ichaso bien ya banque te potam suyo makambo yeba ate akomina bato ya banque ozo ba bien banque. Oh mais moi je suis un banquier. Ah non. Oh. Moi, je ferai tout ce qui est à mon pouvoir pour que les membres de mon église se développent et réussissent. Tout comme en église, il y a même maman, elle est capable de s'auto-prendre en charge. Dans le bimabe, mouké au zouak. Mouké au produit. Comment on le fait que lobby et comment on s'est développé? Lobby le peut pas nous on peut la vie à bien. Balou on a école à Simanda, on a école propre. Qu'est-ce qu'il faut kaka mutunyo soit qu'un des poteaux pour réussir? Est-ce qu'il faut batunyo soit bazo don na ba libanais na ba chinois? Amen. Kola pambola mutumoko. Je crois que tu vas aimer parce que ngamoko na assistant, je sais de quoi ça peut changer la vie na yo. To betelier sur ma bout otoleka. Bref, je disais, Nzamba yebsi Gédéon, ce qui batu baleki est belé, na osalate. Pour ce qui n'a sali, peuple a risqué à tirer gloire. Alors que ce qui a réussi, et ça pour baza est belé. Alors, zongi sabat, Nzamba yo méthodologie ni no ko utiliser pour ozongi sabat. Ce qu'on le dit yo zong buponi poni. Amen. Pour yo lele o se plaindre trop. Parce pona. Akobisi bat musoba serviteur ngaba tikingai. Ko pona. Injustice ko tina makamuna nzambe. Amusiba komi ba intercesseur. Ba komba aspirant serviteur ngai kak intercesseur. Mais muto azolobo ata langage ya pamba osola na mutu olobaka na likukuma Moïse. Ah non. Na ulunga place wa. Zamba yebaki bato. Ebisi Gédéon soko poni ba kombeta yo. Ba oloba Gédéon komena bo poni. Ota musupo akabele ki $20 te. Telema loba. Oya abanga kabangaka. Oya kokaka makambo te asala nini azonga. Comme ça tokotala. Bible zoloba ke Gédéon atelemi alobi bitumba tozokende batu bakokufa. Zambala isinga bitumbe kozala makasi batu bakozonga makolo ya kokatana. Ba musuba kolungwa matoyi. Maboko bakukata ba musuma boko. En tout cas, soki yo monike banu no bazana no mike mizongela. Soko balisika mizongela. Soko monike vraiment yo nde usunga alibota bacheda kayo motema sana nini. Bible zoloba ke 22 000 hommes 100 200 1000 3000 10 000
12 000, 20 000, 22 000 hommes. Mbadji. Ngana zongi ndako. Ngana ananyongo abanga na silisete ba oboto la ndako. Azongi ne musali pardon. Ngana balisika banga bazana bana basiba koli pour dire que makambo na nzambe ya ba peurete. Bible dit que celui qui est craintif, que celui qui a peur, asalanini azonga. Est-ce qu'il y a un craintif parmi nous? Zonga frère. Peureux salanini zonga. Abeta mabuku po lelo zozonga. Beta mabuku po yo mutu abibanga banga lelo zozonga. Vous comprenez te? Na mi beta na mabuku po lo banga abanga lelo zozonga yozo beta mabuku. Umuntu ifale olanda. Kola pambo la mutu moko. Lere 22 000 bazongi bao batikali nzambali bi Gédéon baza akebele. Bazaka kebele. C'est la mesco to le basuni ba onyo subatikali bali bazana courage. Nzambali boke so bangu mema bangu na mai. Yebisa bangu kaka nzele leki mulai pe kote tozokende mai kozala te. Ataya omele umona na te mimelele libelao. Tamu soko sala 4-5 jours omona mai te. Bible ezobrelele ba itina mai. Mususwa alubina na polisa kana bilamba mbala moko. Bible ezobrelele ba musus bangu nzami bakiti mutu na mai abandi kotoka mai na maboko. Azochebo après azobenda ona lolemo. Azotoka mai azobenda na lolemo. Mususu ache muno onakacha mai bioko asopa na mutu. Bali polisi na bilamba balu bizelele imulai. Zamba FC Gédéon muni batu nyonso ba polisi bilamba wana bazonga ndako. O ba che muno ona mai bazonga ndako. Kaka bato balembo li mai na lolemo lokola ba mbwa. Ndo kenda na ba. Kaba tuni yo blues et Pauline Dengenini. Papa na miso pere na mutu po na sipota amoite ok zonga ndako. Papa yo ndeni chemise ezima ite papa omoni chalet zonga ndako. Bible zo baba tikali na 300 personnes. Zamba FC Gédéon munika na 300 oyo. Na osala na 300 oyo. Na kosala na 300 oyo. Na lingi ko ebisa yoni. Ko réussir na vie et dépendre à la relation. Faut pas oser amutu. Mutu ere moko ko lemba suki passe leki. Zambe nze mutu lemba kate. Il y a des choses zo kata ya ufuka mi ozo ebisa nzambe. Suki passe leki na ko lemba. Papa na ngai kataka passe na nga pele ki mulai. De pere na lemba. Mutu alembaka. Gédéon malgré bunzambe mais atanzamba ngozoli 300 na batoana les nzamba trouver bon nzamba libité. Il faut na aider Gédéon na lungule somme tanga verset 9 to otaskonalité na biso peut-être zo mitona me des fois zo matao qui te toze ba place ko suke la terre tanga bi. L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit. On va bêtir flèche à se perdre dans l'été. Encore les roseaux mon babilo ezo banyama oyi ebe antoka oyi penza bando kibaye eza bando kite eza mvule bete ilobi siko biloko ebimi na mabele po depuis elanga esila mvula makasi bete eza ya lobi siko na ndenga ya naturel banyama ya boyi babimaka bazolanda siko minda a projecteur bando ile basala musala te bino bakindwa na yebi bino omoni bandeko tika ngai naza direct pe naza ana facilité ya koloba pona nini yo zo balingala ngana zote na lingala na facilité usukisa yo. Ça ne demande pas français que na luka article te to sila nimbala moko te bino bakino boza compliqué. On dirait que Sambele qui n'a pas bien titala bando qui n'est pas agir.
ezando ite banjama ezakana mabele même nanda ololero ozongo umuna bankote ampule tangela la parole de Dieu. L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit. Bible doba ke nzambe asololi na Gédéon na katikati ya siko nazotu na yo entre nous. L'Éternel parla à Gédéon pendant la nuit na katikati ya butu. Pourquoi Dieu n'a pas parlé à Gédéon pendant les jours? Il va seulement lui parler pendant la nuit. La nuit, c'est que Gédéon va vendre à la télévision. Il se à ma porte. Gédéon. Gédéon. Zanzambé. Papa, lutter. Zambazolo. Quand la Bible dit l'Éternel parle à Abraham pendant la nuit, automatiquement il y a nandoto. C'est ça le langage de la Bible. C'est à l'alati. Lera lali aloti. Amoni mutu mo ozo solo la na ye. Mutu ana zo bisek ezanga inzambe. Tala message na ye ko pesa yo. Bande ko mutu follow taka. Ka. Koza ebembe. Lere yo lala ko kufaka. Eloko la isage mutu alali akufite mulimu ne fwe sala. Gédéon alali aloti. Chrétien ni na kozela na likambo. Na makambo nyonso ezokomela yo awo. Yo ata langage moko ya nzambe directive moko kozala te. Nzambe atalisa to ke tala makambo akozi ya likambo boy. Sere moko abengi ngai lelo na ba 16 azana poto. Azana papa depuis na ya poto. C'est la première fois na lota ndekoy. Ndekoy ngai na ye eloko te. To yebana akaboy na nde aka aya cité boy mais na loti lelo na butu alobi papa na sambela ki le na landi mate ya samedi ni match na sambela ni bisinzambe ndi ngapela ko lota tena kanga papa c'est pour la première fois pena lota ndoto mulai pena kanga ngo nyos pe parti mo ko échapper na loti nde umwana mobali moko azolanda ngambango nazoki ma place nyonso nazokota azoloba tina kokanga yo na osukisa yo nasali yo nini yo tina osukisa yo yo atoke poto atoke wapi yo koresire te ngana osukisa yo bon nakati ba parti mususu bref alamu katelian papa nena teliba makamu nazo utana nawo namuni ezamba lo belingai mwana mbalo na sali yeni ngai na yeli kambuni papa nazo hôtel service ye prière ya ngami kolo na kubanda kutumba ye kaka osele na ba frère omuni quand même que muto azata na précision na bitumba bunda ake nazo bunda nana toko koma na point wana je vous parlerai na numéro il point wana te. Après point on a zana, je vais maintenant parler notre point avant d'aller même na point dans les songes, j'ai parlé sur l'interprétation des songes. Comment interpréter un songe? Quand tu vois telle image, quand vous voyez, c'est d'une manière générale. L'idée que tu peux avoir c'est quoi? Même si on ne peut pas tout interpréter, mais il y a des images où il y a une signification précise. D'une manière générale. Ndakisa. Amen. Alléluia. Alléluia. Nebite so ozolana. Ndeko moko loti. Ayebisinga papa na loti na ndoto. Te mubali na yenda loti. Mubali na loti na ndoto. Mubali na mwasi na ye. Bazokende batalanda una bangu quelque part. Mais mubali ndi azobetela mwasi. Mbala sambe apenzate mingi te. Nazolanda pe Mateo. So mobali amoni azotambola mais atala bo mbwa moko wa munene. Ezolanda ye. Mais mbwa wana azaya ba voisin. So mbwa tellement ezolanda ye mbwa kenan vitesse. La tiki bango akia komiti place bango fale ba ena na lupango. Atali yango azongi aye ko zoye. Après mbwa ena ete na place wana. Siko batu batuni ame yo mboyo bazo batu siko na
yo mboyo okenda neti wapi mbwa mkaza tanga teza mboya ba voisin mais atanga mina nga moyen te astuka boye ndoto mais moi si pe il arrive des fois à l'autre après mbomoko azolanda yi mais ndoto ya boy comme dit cinéma to olobanini o mbwa ilingi olopempicité qui t'avait enseigné ça wa les interprétations ba chef coutumier so ozalia so omoni mbwa elingi olopapité alors siko lokola mbwa tamboli na ye akeya zonga zuye eske pité keye uzoye toko koma na point wana na bande côté suke image boyelingi olobani quand vous voyez place aux gens à interpréter quand bana na interpréter te parce que nazana na comment interpréter les sons jité ah mais nini na bino na zote nano l'initiation à la sorcellerie le kambunini ozo presse ozo voyager tozana yo awet au contraire nga inde na voyager mais nazananu vi nanu importance ya matei na pesa nanu mwandambo sukibo pesa mwandambo elinge nde na kimibino kibina premier ata mwandambo après na elisus bande oyebi 2018 na voyager penza te na komi penza na solo ishasa penza comme solumba solo akino kibo solo kayakino tanga parole ya zako boy bien feu. L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit. Zamba yebisi Gédéon nandoto, c'est clair hein? Oui. Nandoto. Lève-toi. Telema. Descends au camp. Kende na camp. Camp nini sikoyi? Camp ya basoda. Basoda nini? Basoda ya ba ennemi. Camp ya ba manjanite. C'est-à-dire que na bitumba et Gédéon na basoda na ye bafanginite aw. Na komina Kinshasa. Sikoyo banguna kaya ba ennemi ba manjanite bazana lingwal. Ezaneti wi le risque nde kabuli ba. Bauzela na ba tongo tongo. Soki toke ba 5h ba mona na mwa lumière ba bande bitumba. Po ba obunda na butu te molili ba oboma na bango na bango. Mwa pole bimi ba bande ko attaquer. Soki pendant que je dois aller na butu ana na ko banga nzambe na ngai. Biso ba soda nyonso bazongi na tikali na 300. Zamba lobi fona lobela ye nde apesi ye ndoto na ndoto mutu azobiseke telema pusana ka na butu awo pusana pembeni ya kan ya bamanjanite tokei car je l'ai livré entre tes mains. bato ozomona ebele na minduki na bashare de komba nyonso wana nasi na kabi bango na maboko na yo tika nzambo nazo te akaba mbongo na maboko na yo. Amen. Nzambo nazo te akaba libala na maboko na yo. Akaba ba voyage na maboko na yo, akaba musala na maboko na yo, akaba réussite na maboko na yo. Ko réussir ya mutu ezaka likambo na nzambe. Tika nzamba pambuloko. Abi je l'ai livré. Bande kusuki nzamba sa fongoli mutu akanga kazate. Tu vois toute cette multitude là. Baza déjà na maboko na yo. Tika même ba makambo minene obangaka. Ba monta ebele obanga ka nzamba peso yango tanga biloko papa erekei. Si tu crains de descendre, nzamba yebi kaka ke mutu atikala kaka mutu nzamba yebi seke si tu crains de descendre na butu ozobanga okende yo moko descends-y avec Pourra ton serviteur. Soit serviteur na yo Pourra bozala deux bokende na ye omoni na vie kole isaka otambola yo moko te osana bande kwa batu serviteur mobimba kote lawo abimelawo oduluka nini obungisi nini ndio omona bimina nda umususu papa boni ouchi wapi te na bande ko lekana lesko na moni na komi hawa mbana bona se rappeler ndo tumu na lotela kibino nebeke na kotana tala sukuboza na ibisa bino ndoto na lotele ibino ya yo mo una no loti te kaka ya bato o lotele bisoni te
na lotela bino na butu ezane tsiko ngana banda ko lekana koto après na moni ndako na bino zika na kati ya moto tsiko bino boteme na balabala boleleza mpe ndako eziki na bilo nyonso to perdre nyonso tsiko ngapena omiko lenji se bino na ndoto ana bobanga tenzamba kana tsiko bo ndoto ndede kola na lekele na venao na bika na ebisa bino ya solo papa lokole congolais pa linga obote papa ya solo ndeka makambo tozo traverser mikolo le moko zo marcher te tsiko papa na tsiko to sala nini na moni faut que ça l'offrande comme ça tout ça la prière au moni côté osuket moyibi o mi ko fonde na bandoto pe ozo fonda ngwe zo simba moni ndako ezo zika bilo onyo so ziki na ndaku le na tuni zambe zabalisa sike bando ba traverser moment mo ya difficile moni papa le mo ezo simbe zate oui faut service mo 3 jours na offrande à chiffre 3. Mais s'il faut ce qu'on a usunga bisoda motema malamu offrande à chiffre to offrande ba pesa en église to ende opesa église yo sala ka prière o te fonga mutu na moni vision nga moko nde na frontal we bilo kwana na église facile parce que ana nzambete we beta mabona lunga place. Amen. Alléluia. Si tu crains aucun de yomoko, même un serviteur va accompagner. Ok. Tu écouteras ce qu'ils diront. Oyoka o bazoloba. Oyeba makambo bazo solo la kuna. Na koloba quelque chose. Na combat. Na règle ya combat. Information est quelque chose de très important. C'est pourquoi ce qu'on yebite. Mboka nyons efficacité ya gouvernement en place et ça le service à renseignement va service à renseignement c'est pourquoi soko yebite service à renseignement pas travailler 24 sur 24 mutu ya service à renseignement akoki komisala ti même mundimi aya fanyi nga fanja pe azo sambela moto. Mais so ande mutu service à renseignement il faut yeba na kalembelembo yeske za ka prière après côté bo babenda na kapembenye balba usko to sala nini nde musala service à renseignement mutu service à renseignement cause le même mwana manzaka azana fatia ukota na lupango nyo swata lupango nini za lakao c'est pourquoi mutu normal ukota le bilobelete ofinga ka bakonzi ofinga ka ba autorité n'importe où matila nazo sukisa na lisolo. Période d'entrée à Fidel. Et de l'année 1997. Papa Moko à Outiville. Na commerce. Victoire. A mati taxi bis à Victoire. Oui, bah, taxi, je suis à Rayon. Les bateaux kendal. Ah! Parce que tellement que bateau finane qui fenêtre zate. Abi mboko, yo vraiment. Ah! T'as des négociations fangi. En tout cas, bateau en bas yakak. Bah, besoin ramboka, makambo. Banani ba ya afdel nzoka nde na taxi bis a jamu ko ya tangwa mbuto zikinini bado ko be nini pardon bon ba tere mango sekim bon bref mutu ya service à renseignement zalat alobi pelo ote ba omika na rond-point Victoire ba otilete na station moko za wana po ba itsabato de taka ba telemi. Moutoana bimiskate messieurs, je t'arrête. Kubujete, yo tikada na kati chauffeur, na on a receveur, tout un bureau na kangibino ndekwa loba, ba nani ba ya ba ozomboka, c'est que ya za en communication na batoine. Ndekwa lobika papa nanga. Na lobi ba ya, ba ufalo tunangana ba ibanene ba ya. Abone na binzamba yakana ba anshi na ye. Bayo uzo pasi eleke na mukili azo kaka biso église tokende ndena alobi baya nzambe na baange na ye bande na mutu ango ya renseignement kie makasi ya kokanga mutu nzambe na baange na ye beneri bike baya kaka tale papa na taxi biso tozo kanga maboyi tina nini ya mukili nzambe ya kana baange na ye tokende. Mutu
renseignement bise kende na tikio heureusement que azalaki na verbe na munoko bongo soki edaka yo okeiti betama auto avancé. Bref, même Nzambe a utilisé un renseignement. Satan a utilisé un renseignement. Nzamba zotourne Satan. D'où viens-tu? Satan a essayé de parcourir la terre. Pourquoi il parcourait la terre? À la recherche de quoi? De l'information. Mais pourquoi Nzambe pas tourner d'où viens-tu? Nzambe pas censé yo Satan so tambula boye ni nozo luka. Et d'après renseignement. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Edele ngai pe fona dele na renseignement. Bo uchi wapi? Avant oya uchi wapi? Bino yosu bo uchi ndako. Bamuso ba uchi zanu. Bon yo sero uchi wapi? Ya somo ne misu ya olemba. Fole papier place out. Naza sérieux bo uchi wapi? Nsalakaka. Ok, Zamba pambula Bible. Tanga Bible papa. Tu écouteras ce qu'ils diront. Oyoka oyeba koloba, oyoka. Autre information. Et après cela, tes mains seront fortifiées. Après quoi, maboko na yuko sala nini? Eko kembi sama. Bande kolanda mate, papa tokei. Descends donc au camp. Kende na kaya ba manjanit. Il descendit avec Pourra son serviteur jusqu'aux avant-postes du camp. Madian, Amalek et tous les fils de l'Orient étaient répandus dans la vallée comme une multitude de sauterelles. Et leurs chameaux étaient innombrables comme les sables qui sont sur le bord de la mer. Gédéon arriva. Et voici un homme racontait à son camarade un songe. Sodamu ozola musamuninga. Mon capitaine. Mon capitaine. Mon capitaine. Capitaine tu nini tongwe tanto bande bitumba bite. La mukana mon capitaine ondoto na loti. Capitaine go loti ya. Loti nini? Wana sko na kaya ba manjanite. Loti nini? Toke papa. Il disait j'ai eu un songe. Soda moko ya ba ennemi. Azobetele mon capitaine ya ba ennemi ndoto lotak. So Gédéon yo zo ak information cheka lito yo ka ndoto na bango moko ba milotel. Tokei. Et voici un gâteau de pain d'orge. Na loti na mon gâteau moko ya boule roulé dans les camps de Madian. Ka na kana biso ya ba manjani taw. Na mon gâteau ane zo baluka. Ndile mikate zo baluka. Il est venu heurter jusqu'à la tente. Et elle est tombée. Il l'a retournée sens dessus. Et elle a été renversée. Son camarade répondit et dit: mon capitaine a lobby. Fandanam. Ndoto neza sérieux? Bandeko. Yebaka olota kanini. Ndoto wana baloteli Israël te, bamiloteli bango moko. Ndoto ya mutu d'abord luko yeba pour moi-même. Ngai muku le faiseur de songes. Message ni nezo pesana. Quand après ça ya kolote la batute na loteli yo, na lo bongo yo muku d'abord lotani. Voilà comment Dieu raisonne dans le domaine de songe.
Dieu pouvait à tout prix que l'autre s'engouche Gédéon. Alors, comment battre na bakwei. Mais Zamba l'habité. Bango mo il faut balote yoke ndeka koyoka. Elingi olobani. Parce que Gédéon l'autre olobate. Tamu suppose ko banga ndeto tozana bitumba. Mais mutu moko aza naître, aza innocent, aza pe na idée mon côté. Ami lote la oyo. Omoni lelo zo lote loko. Oyo kanisa te. O nali na una idée te. Ozo lote même mutu oyo yo imagine te. Ozo lote mutu ana na ndoto na yo. C'est qu'il y a un message de Dieu. Ngana ye salimi ko le belé to monanité. Asi ko saleni na ndoto na. Ngana ye to swana te. To discuter te. Comment na butuna l'autre to zo bunda na ye. To wele nini? To wele nini? Bona bu mutu boy. Na ye to swana problème te papa. Ngana to su to zo to sagrosha na likam. Na utuna bim. Ngana to su to swana. So na pongi na ngato swanya na yo lengeni. Na lo to swana na yo. C'est que c'est sérieux. C'est que il y a un problème. L'ande pour Matei. Un homme a zobete le camarade na ye ndoto l'autre. Camarade na muketu ni wana ndoto l'autre tomilote lien. Habite? C'est sérieux dans la Bible, papa. Son camarade répondit et dit: mon capitaine siko azolo basiko na caporal wana. Ce n'est pas autre chose que l'épée de Gédéon. Gâteau. S'il faut que dans le discernement, d'abord de négligeable. C'est de la nourriture. C'est quelque chose qu'on peut prendre et bouffer. Ça veut dire quoi? S'il faut totale force, na biso ba manjanite. Vous comprenez? Na minduki, na nombre de soldats tozana ba. Israël basa 300. C'est que na mise na biso bazo me le gâteau et le toko lia na mbala moko. Vous comprenez? Mais si vous eloko amuke wana, neti gâteau toko tafu na mbala moko esili, eye tuti ndaku na biso ya makasi. Ndaku na biso ekwe. Elingi olobake Gédéon malgré nombre bana baza muke wana. Bazo me le gâteau. Bako bete biso. En tout cas, wana capitaine abisi caporal wana ngana moni lakei. Caporal abite me mon capitaine suki yoke ngana otika la te. Mais suko awo to olobanini na bato. Capitaine abite ngai na sana elo umko na zo créer. Capitaine mbala mo alsinde libumu. Apusa n'est pas mon général libumu ezole kangai. Fazala fumbo na lia ilobi. Papa nazo ya na se soulager muke. Mbala mo caporal atali mon capitaine alekeli ngamba yele. Sunga pena osala nini? Tenga pe fona lukabulu. Mon général nabela asma mais kisi nanga asma na bosa na kinandako. Na kipena zo ende bana mai basali ni bakimi bitu. Mais bakimi à partir ya nini? Bande ko ba se sauver te. Soko ba o batika la isandoto. Je dois boma ibango nyos. Ndoto ko sauver yo. Ndoto ko telisa état dama na yo. Makambo zo traverser za yango te. Luka basunga yo na basale na nzambe. Odota kanini? Pourquoi on continue à encaisser ma perte? On dirait que je suis en Zambé. Yo là ko lota ke lote. Le lote kali maboko pam. Okoza lo lota ngote. Le loza na libale ya maya misu. Okoza lo lote lote. Osili sa classe depuis année nini. Le loza na musala te. Okoza message te. Webinde ko moko ebisinga papa. Nazolo asili si classe. Nenga batu basala collation fête ici. Une semaine après, à l'autre, ndako ezozika. Les réseaux kota kutika valise na ye zikipe biloko batu nyonso sauvé valise nde place siko diplôme ezalaki na diplôme apomi ko nzambe na ngai diplôme na ngai na zwi na passe diplôme na ngai ziki papa diplôme na ngai papa diplôme na ngai na zwi na passe diplôme batu bazo kanga ye asuka boy ndoto dere ye na bisema siko zo le diplôme uzwa na passe eziki elingolo bani dere la muki bo atali bo d'abord attestation de récit eza mobimba be chance c'est qu'il a un candoto c'était et ça candoto pamba te diplôme ezike lingi kolobani okutikali na papier ya pamba
tant que diplôme wana okozwela ngo musala ya malonga te na monde ya molili ba détruire etre le moko kosunga yo lisusu te. Papa 4 ans ya ngolo place nyonso na déposa okomona meme muninga oyo ngai na memi bakozwa ye nga bazwa angati meme diplôme ngolo tezi spirituellement on a détruit ça. On a détruit ça. Nde vie à mouton sur place de l'ofanja. Mais aux autres solé le au côté. On lingo fan de l'église, on condamne ensemble, on condamne basala ensemble. Parce que l'ande la battu bien té. Mais vrai que l'ande la ya battu, li lo bananza mende l'ande la abat. Pour li lo bananza be pesa mouton conscience. Ayeba d'abord na zo même fin de ngeni. Yo lo takate. Olala anokaka unjire nyama ulamu ipebu ntaba mikolo yozo lotani nzamba zo yebisa Gédéon lève-toi kende naka ya bamanjani yoka o bakoloba nini bakoloba bakobetela na ndoto nzamba yebisi Gédéon na ndoto atinde gende oyoka ndoto ya baninga comme ça ndoto wana ekopeso force bande ndoto eko encourager mutu na kokoba na likambo zo sal tout comme ndoto eko sunga yo désister. Je vais chuter par là, tout le à prier, tout koba lobby. Je m'excuse parce que les lots quand même n'a pas de retard. Je suis obligé na katawa. Hier na pesi bande ko exemple mo kwa. Na 2004 na zote na RTAE j'ai prêché sur les songes na 2h du matin na moi na yambi frère moko ali papa na uchika sai mais na isha sana sina umeli nazana musalate ilo omokote na fanda asema ya munini mende ngozo mona ngaya na zaki patron na zaki trafiquant. Dans les assailles, j'avais des motos, na pas bien. Pe na réussi ce qui vit na zana nous jeune. La famille na yoka papa na biso tindeli nga maloba na mboka. Abina da originaire ngandangik. Papa tindeli nga maloba yo ba leki no nyonso babali yo vandika boyo ko bala te esa ba uchuko bala mwana ya papa leki no ba pesi biso dot oyo uzodotango uzo pe mwasi obala. Papa oyebika makambo ya mboka ndenge zala nakusala nini sababu midot na bongami na zwika mnyo po lobina kende na mboka nakende obala na butu sko na lal po na 4 mutu ke lungo po mutu ke bima ba mwa butu po ekima ba roulage po ba déranger na ba barrière na ville to le ka fa ba roulage ba ya exact que yo roulage yo ba stratégie po ba 4 te bino ba na bite frère roulage ulanda wana te na funguli yote tika ape batho ba kima aba ma 4 bino boya atongo na lobi mabe kola pambula mutumoko ndeko alobi lelo siko na lali po na tongo na kende omatakamyo na zolota ndo na zo mona nini pasteur na za païen na sambela ate na bielo ote mais lero teyi ndezo ngelingayo ndefungo lingayo soki nalanda kayo pasteur na oza na vi naza nango te nazolota na ntango wana naza likolo ya velo nazokende mobembu nzela moko ya molai na kati ya zamba soko nzela wana zelu na zelu ya kosakana te pasteur oyebi ke velo na zelu eza apasi naloti soko nazopedale velo wana nasi na toki soko na ndoto na mitunu likolo ya velo voyage una zo ende musika bo na uchi wapi pe na zo ende wapi abi na ide siko yeli ngai me velo ngo za kilo bo epona nini natala nanu na simba natala na porte bagage ya velo na moni na memi ka mwa cercueil ya mwana muke na ebembe na kati na finyiki dra ya pembe effectivement na ndoto na memi baloba kake soki mutu amemi ebembe ataka mio soki eza na ebembe ekomaka kilo soki ezotambola zo ande kilo epona memi ebembe c'est pourquoi vélo ekomeli nga kilo
mais ebemba ngono kenda ngwa pia mwana mukebo na kokoma ere nini so na ndoto esa uda seke na zo ende cimetière na kende ukunda mais cimetière ngweza wapi na tambuli mulaibo na situka boye ndoto mbana moko pe lari mananga ileli asitukwana na bonga na ke matakamyo na ke kaka 3 jours na bali pe mwasi na zongina na mbushimai na ndako na ngai na kobina misala na ngai jama mwasi bangi peze 9 mois après mwasi ke obot ngai na fanyili ban mwasi na ngana atisal da ushima na munanga babimi en tout cas on est désolé mwasi na yo aboti mwana ya mubali mais asali morne sokolu amwambongo tolu amwayenene bazwa mwana ana bakende okunda po izana ngwe bemba mwana mke asela banji kolela wana encourager nga sarive muri mwana liboso batu yosu basimba abana liboso te sarive nazwi courage na pesi ba undi mwana nazwi mwasi na ngai tozongenda quelque temps après moi sabangize 9 mois akeko bot na vanjili banda muna babimi désolé aboti mwana mwasi morne 3e fois morne 4e zemi morne 9e zemi morne 10e zemi morne bana 10 zemi eko isaka 9 mois balola ndele kilo na baspete nyonso ezaka normal mwana pelera zobim da nganga kaboy 2 minutes après akufi musoko bima des fois fatigué babunda bari animé akufi dibana famille à moi c'est télé famille à mbale télé trop c'est trop en tout cas babala ni po bakunda te toka bola bango nde bapanzi biso libal na bilo onyo swa na ba stress swa na misala na nganyos ekufaki na komiko tambulo ndire muto za perdi di na teka bilo onyoso baninga ba bisinga okoya kukufa changer nano millier nde camarade mo kabengisa ngaya depuis pe na ya papa na degu ya makambo ubali na umoko banga basi asuki na bali mwasi konja ubalo botela ngaba morne mais lero tei simbili ambo ndoto na muno njire mwa mulile lungwe ngana miso anzamba lobela kingai jour na zokende pona bali na loti na butu na zo pédaler vélo na nzela zelo elingi oloba un voyage pénible wana sikongana bandi ko expliquer skolo ningo beke libalo yo bande kokota nzamba olobela yoke ozo otenzela moko ya basi oyo ko bande ko mema makambo mécanique pe basi wana ezaka caractériser na nini okunda abibemba bana mike alobi pasteur mais pourquoi kalakala nyonso na bato ba expliquer ngate ndeko oyo soki mutu ako expliquer yazalaki elinga kende kobala mwaswana libalo elinga esalema nini okozala olota même à la veille ya libala avant bapesa biloko alibala epa na bino jour ya présentation olota nini oza na zemi lelo ozobika makambo ozobika wana jour zemi oyo 2 mois avant 2 mois ya zemi olota ini ondeko moko azolota ke kobota na aza na zemi alota ke kobota suka huti unazozonga maboko pamba njire bayibiye mwana na maternité suka zoba mwana na ngai ti balinzira zonga kaka basiba yibi mwana akende kobota boy morne nini bizimo solota ke bayibiyo mwana ozongi maboko pamba yo ozongi maboko pamba te suko fanje na église na comprendre bandoto na ngate na ibite suko semene ozo sentir ko comprendre mbo fanje kalma yo te pole na ngai oyo nachelaka moto tele malikolo yo te mwinda na ngai zela oyo ngai na bilaka nakokende lisusu ate yo te maloba ya bomoi etamboli na ngai na se na ntango oyo ekambami na yo nkolo yo te pole na ngai toye kote ya kaka bayi babala te même yo muto za célibataire toute relation
tu peux entretenir, il faut toujours être éveillé. Moi, je ne suis pas là depuis déranger. Bandotuni na lota. Bandotuni na lota. Moi, je suis là depuis tout ça. Na lota ga na ndenga biente. Bandeko vieza la kamoko. Vieza la kamoko. Pe bolingo na nzambe etali samaka na ndenga alobela kabato. Calculer soda ya bamanjanit ba payen asambela nzambe te. Me bitumba yake bakende okufu. Nzamba pesi ndoto. Tu asali nini? Et pourtant ndoto nzamba pesaki pour fortifier Gédéon, oui ou non? Mais dans l'entretemps, et sauver paix, soda wan. Akenda bitumba te. Na muninga na ye po ba betre indoto basali nini? Ba kimi. Ba batikali na moyi babanji bitumba na sire ba kufa bango tu. Muninga biki. Na nzela ndoto. Nzamba kolobelo bika. Okota na lipo éviter libulu. Ta muswe relation muswe tembo za libulu. Bazokende kukundo vif. Mais pour nini vous avez déjà décidé de prouver na famille que Angela Bali va ko sentir. Banane ba ko sentir yo ndo ko sentir pour kufa yo mo. Sentir banane ba ko sentir. Ko kende ne loko net na ndenga défité. Ko bebe vi na ndenga défité. Défi yangu nana. Ndio mona ba mapangu mususu. Ozoli ngokende opesa quarantaine na ndako. Mozolo te lupango wana neti libulu a toilette ba fongoli. Est-ce qu'il faut autant na lupango ande wana? Ezana ba mapango muto akoti pe misala nyoso ekanga. Ba mapango abile ele mabe. Uzamba lubele yote. O santé te boke pesa ka même mbongo. Lelo sko bisoto me mangambo. Sezo sambela, sezo mone eloko te, ba loba ite pesa ofranda to pesa, onjiro ofrando yo pesa biso ezaki yangambo. Ya soki to sala boy ba te pesa ofranda, ndaka bo pesa boy. Ngambango esimba nango te. Kasinga mutu na osimbisa ngoti. Ndo tuno mu na no esimbisi te. Nazana bezo sala prière. Ole le pa na Zambe. Papa limbisa ngai. Po ba makamusu nazo bika eza ozanga busosoli. To sambele na ombo na Jésus. Sambela bien. Yonde pole na ngai oyo nanchelaka sambele zala sérieux yonde mwinda na ngai zela oyo na bilaka nakokende lisusu apie zala prière zala sérieux la prière na yo etamboli na ngai na se na ntango yo ekambami na yo nkolo yonde pole mapaka bomoi na ngai nyonso ezali mpo na yo nkolo bomaka ngai na loka natambolaka se mono mwinda na yo ekitela ngai loboko na yo ekamba ngai mwinda na yo ekitela ngai loboko na yo ekamba ngai yo depole osali nyonso mpo na ngai osali nyonso mpo na ngai motema na ngai tonda esengo motema na ngai batelaki yosali nyonso mpo na ngai yosali nyonso mpo na ngai osali nyonso mpo na ngai osali nyonso mpo na ngai motema na ngai tonda esengo motema na ngai batelaki yosali nyonso mpo na ngai yosali nyonso mpo na ngai monisama Seigneur nzambe loboko na yo etelema grâce na yo etelema faveur na yo etelema papa yawe nzambe na ngai yo nde mosungi na ngai elike na ngai semba na yo
Yahweh sala yo Yahweh nkolo na ngai. Landa bien. Tozo simba ndoto d'une manière générale, mais comme ça n'était que je parle de la sorcellerie, il faut nous zonga plus dans le domaine de la sorcellerie. Maman moko zolota na butu azana mwasi alibana na bana azolota balali ya bakangi ndako kusibana balali epakala so na katikati ya butu asituki est-ce que ya solo na kanga indako amile bel oui c'est vrai na anga indako na vérifier na atelima zo koma na porte azokuta porte polele oh ngai na kanga kindako porte komi polele den boski ba mibi bakota siko akoti atala na nakati anda est-ce que oza na mutu moko na bato bazana anda obimili banda nda fungoli atala bana nyonso balali nazo mona mwana mo parmi bana na ye azate sungula kewa kana ndoto abima skoli banda azokuta mwana wana ya mukeli banda atuni yo na ndoto siko yo 2h du matin baninga nyonso balali yo libanda ya plus otiki porte polele libanda ozosala nini oh non wena ngaposana za libanda lero yo mwana muki pourquoi fungoli porte wana pona kale ya likolo yo za mukusoko komate oh na cheki bakiti na materi yango na fungula astuka bo ndoto aye papa tala ndoto na noti kabite yelanga mwana wa napani uso ana mwana malema bono mama limbisa ngai mama leki na biso moko ya inanda nde mutapesa nga kindoki siko yende mutasenga angai na pesa papa na pesa mama nabi omoni ndoto loti bafunguli porte keba kolota ka porte polele te. C'est qu'il y a toujours une ouverture. Vous n'êtes pas en sécurité. Mais porte pour fungwama, il faut mutumu azala fungulaka. Nana fungula porte anda onani. Makambo zolando ponani. Nazo répéter au yen église pour échouer te. Ozo échouer ponani. Ozo ça la prière. D'ici un jour, 2 jours, nous allons compter sur le point de comment interpréter les songes. Nous allons compter ndoto ya boy. Nous allons compter. Nous allons la prière. Mutu nyos a kota kana vina yo. Azalo kola porte d'entrée. A kota ka bitumba na ndako. A kota ka bitumba na vina depo kutana na ye. Makambo pepe. Azali une relation. Azala ami, azala mobali to mwasi, azala mama papa, moto na zambe jijeye. Zambe moto na yepela, mutu nyonso, ya mai na makila, akota kana vina ngai. Mutu nyonso akusana kapembe, akutana na frappe, akutana na moto, akutana na moto. L'homme des douleurs.